Papa Roger ya solo penza ba makambo oyo uti koloba ezali kolakisa ete molimo na Nzambe ezali penza kati na yo po ete ndenge kaka to uti koloba jamais molimo na Nzambe o ezali kati na moto ekoki kobanda kobetisa yo mabaku po ozanga maloba ya koloba na oyo etali maloba kaka ya Biblia kokamwa bandeko kokamwa yango tozali koloba ete bato mingi ba pasteur rebelle ba komisi bango ba pauvre mpona ba prophétie ya lokuta mpe okomona ete soki mutu wana mbongo na ye esili ntango mutu wana kobanda kosala neti alamuka abandi koloba ete me Nzambe yango ndenge nini ale elobi ata papa papa Roger bazalaka na bakalma na bango to ba anesthésie na bango oyo babetaka bato soki babeti oyo bakei koluka baverse moko ya kala oyo basali ya Nzambe oyo basi baniokwama niokwama babandi kotalisa baexemple wana yo ntango okomona boye olembi nzoto donc wana eza bakalma na bango yango wana tozali koyebisa bino bandeko ba bolingo oyo ekomi ntango oyo biso tokotongola mongongo mpe toyebisi bino boyebaka yango ete basali ya Nzambe oyo makambo bazali kosala oyo ekomi sikoyo ta Nzambe asili kotia po ete bato babima sikoyo babanda kotalisa bosolo na bango na miso ya bato mosali na Nzambe azali moto oyo ifo korespecte ye wi me soki mosali na Nzambe oyo azali koloba ete azali na molimo mosantu eke na miso ya bato molimo mosantu wana ezali komonisama te Nzambe akangi biso minoko te mpo ete tokoka kotalisa mpe na bato toloba ete no moto oyo alobi ete aza na molimo na Nzambe me azali na yango te lolenge moko mpe ndenge Jésus azalaki kotalisa bolumbu ya basali na Nzambe banganga Nzambe ya kala oyo bazalaki komimonisa na miso ya bato ete bango nde bazali bato oyo ya solosolo liboso ya Nzambe me Jésus ayaki kotalisa ete amoni ete bango bazali bato oyo bazali kokosa bato mpe ete bazali ntango nyonso kotia ete bato na kati na kobunga yango ete bandeko ba bolingo bomeka nanu kodimine bamakambo oyo bozalaka na yango mpo ete ekoma bapasteur mosusu chaque fois eglize ezali baenvelope bife tambola odime bandeko toloba nani toyebisaka bino ete bino bapasteur bokopie Jésus na eloko moko te tokopesa bino exemple ntango Jésus ayaki na mokili ancien testament ezalaki deja mabuku ya Nzambe ya kale se eyaki ekomamaka na ntango wana ezalaki mpenza biblia teme ezalaki babuku bamikanda na bango ezalaki na barulo bazalaki kokoma liloba ya Nzambe wana na barulo maloba ya baprofete ya kala ba moïse banini ntango Jésus ayaki akutaki yango me mokolo moko te Jésus ateyaki alobi ete namemi liloba ya Nzambe ifo bato bayaka kopesa dime mpe abandi koreferi na ba nani baliloba oyo ya kala mpona koloba ete antuka oubien profete ananias na profete boye bakosaki Nzambe boye babiloko moko ya bongo me eloko Jésus atikalaki korevele mpona kolakisa ete liloba na Nzambe ezali obligatoire te ke soki bati yo liloba yo ifo na osala kaka tu o devoir mutu oyo apesi yo liloba Jésus eloko atikalaki korevele ntango Jésus akendeki na lingomba na kati na eglise bato ekomaki ntango ya bamabonza bato bazali kotia bambongo mama moko ayaki atie mbongo ya moke bato balobi atie mbongo moke boye banini Jésus alobi na bango alobi mama oyo nde apesi libonza na kati na solo mpo ete mingi oyo baye kopesa bapesi babiloko oyo bazalaki na yango mposa te me mama oyo apesi eloko oyo ezalaki nango mposa liboso ya Nzambe boza komona me lelo bapasteur ebele babongoli maloba yango toza koloba bapasteur ebele balingi kutu kolanda Jésus te baza kolanda lokolo ya Jésus te lelo soko okei na baeglise bapasteur baza komona oyo aza koya na baenvelope oyo bamilio banini aza kopesa ye nde moto bakolobela mingi me soko ozali moto moko oyaka na okaka na mwa bambongo ya mike mike kopesa ndeko bosana
Bosa na uzali kudu moto moko tango msusu bako pesa o kito ko banda ko vanda na suka. Mais Jésus a la kisi biso ke liloba ya Nzambe. Ezali kaka teke po ete moto azali ko yena ba mosolo suki ndenge nini. Ndeko. Ata kutu malobili kambo yango ya dimye. Soko landi pena ba materyo ya tango akala. Batu ya tango akala pena tango ya makambo wa badimi. Babandaki ko pesa yango pe dimi pesa. Chak dimanche te. Epi dimi wana pe tango babandaki ko pesa yango. To ebi ete ate bandaki ko sunga pe baseli na Nzambe. Po ete baseli na Nzambe wana bazali ko sana temple. Me dimi wana pe mosusu ezala kina makambo mosusu e bandaki ko sala. Bandeko. Bino bomo na kakaka basali mosusu ubiya bandimi ba yaka kako pesa dimi na lingomba. Me ye pastera pesa ka dimi na ye wapi. Mami tunaka. Pastera somba voiture ya kitoko. Pastera lopangu ya kitoko, daku ya kitoko. E yo sokyo ye, ozana ba problem, oko yo kakaka ke. E ndeko, kanga mote manzamba ako sala. Antre tazo ako lo manzamba ako sala. Ye moko. Asi a bendi bendi bino mwa ba mike mike ya mato lo biete. Oye, komi ntangu Nzambe kobimisa bato wana nyoso polele. Boko mona. Tozali koloba yango neti li seki me boko mona. Toloba ki yango. Mokolo mususu boko mona ete. Oko zaza, oh pastor moko na Kinshasa kuna mikati bilamba. Oh pastor moko kuna komi kolongo taba papie. Eh, po ete, Nzambe. Ako konfondre si koyo bato. Oyo bazali ko sakana na lilo banaye. Bazali ko salaba makambu izangatina. Ezali ko kamwa. Pasi pe mawa. Po ete, ko lakisa bino. Kongo na biso ana. Ezali mboka oyo tozwi ba malediksyon mingi. Na nzela ya basali ya Nzambe oyo alokuta. O bazali ko yaga na lilobo. O bazali na molimo mosantu ko tchaka ba. Bandeko. Po tika pe ba makambo ya bokende ke tango nyosu liboso ba paster ba tchaka bino mambo. Nene ebisyo ke paster nyosu tchaka moto maboko. Azali na molimo na Nzambe. Et surtout ma pasteur Ming Bazali à Napoto. Pasteur a eko luka vina ye. A bwa ki ngunda. Ndenge yo kosa ki na makambu ya ngunda. Ndenge pe pasteur a ye a kosi. E pi soko tel na kukati na ngunda na ye. Ogo mwona pasteur a kosi kuto lo biete. Ah, nazala kite. Ba solda ba yaki. Ba yaki ba frère ba bandai ko sala veye. Ba ye ba konti ba kanyi ba frère msusu. Apre ba ye ko sinele nganga na kimi ba nini. Ba makambu kaka ye lokuta ye lokuta. Wana nde molimo mosantu. Ezali pasi pe mawa. Wolo mita Nzambe. Toibi ke Nzambe azali Nzambe ya miracle. Me ateka li nanu kosala miracle na ye ata moko te na makambi na biso ya Nzambe ya Kongo oyo. Bina mwosi mwona ete bato bazali kwa ba Nzambe za miracle. E Nzambe tali saki nga boye. Tobo ite. Me mwkolo nini mwosi mwona ete. Mwoseli na Nzambe mwkwa ya lobi ete. Nzambe tindaki nga na yako te ya na poto ya na te siko na zana bezwe na vanda na poto. Pe mosali ya Nzambe wana vandi mbala moko mwona kama bato ya ofisi ba bengi ye balobi bon. Yaka na pasporo na ope bazwi sejour ba pesi ye. Kote wana nde mirakle ya Nzambe e mwona na gate. Kaka ifo pasera leka na bako basi na makambu ya gokosa. Po na kotali sabino ete bandeko. Bosa gana gana Nzambe te zana babiloko msusu o Nzambe za kotali sabi sombo ye. Ifo nde toza la na sagesse poto komprendre yango. Après le même mutu wana zango pesa revelation pona koloba makambo ya vina yo. Me ye tango ya kiko mwa kangunda awa. Nzambe ya revela ki ye tendenge nini makambo ako kende koloba kuna. E komi nde ba peti ya chato rouge to ba peti ya matonge nde ba zango prepare pasteur. Eko kamwa. Babilo konto zolo ba bozo yango li sekite. Bozo yango li sekite. E zali na ba konsekans na yango bandeko. Pasteur, yo moto Nzambe revela kayo, okangaka bato bandoki, na kati na lingomba. Me komi siko yo ke, olobi yo vanda na poto po obwaka. Yo lo baka kaka, oh bato na mokili, ah ifoko zala kada bato na mokili te, me kaka bato benga ka bato na mokili. Yo nde moto komi ko kende pa bato na mokili, yo lapona babomba kayo na muanda, kumoko mu babandi ko prepare yo ba makambo ya ngunda. Eh, pasteur okolo baboe, pasteur okolo baboe. Pandeko babo lingo. Ko kamwa. Yango na ngana lo baki ete. Soki basi nyoso. Bazali lo kola mama ani. Na Etazini.
Tosa ko ebisa bino ete. Ba pasteur ebele ba kobi ma piaka. Mama mingi nde lelo. Bazali ko encourager ba pasteur oyo alokuta. Yango wana. Ngai. Bazali ko ebisa bino ete. Ebongi malamu. Bo fungo la misu. Biso ba mama to fungo la misu. To keba, to keba, to keba na makambo. Oyo bazali ko kosa biso. Oto zala kina yango yango wana. Bande ko to fingi ba pasteur te. To respecte la basali la Nzambe, mais ce qui mosali la Nzambe, asali likambo oye nongo banite, il faut pas que tali sana bato, nzela wana mosali la Nzambe leke zali yango te. Pwete ce qui to zali ko kangaganga miso, yango na nde pe to zali ko kende na kati na libulu sake to miyeba. Bande ko babo lingo obo mesana kulanda. Chaîne na biso ya www.zoomel1000.com pour aller l'autre suki wana. Peto sengi na bino boza la kaka bisika bozali na sima ebango nga ndeto kopesa bino ba programme na biso oyo to bombeli bino oyo bozali kozela. Merci. Bande ko babu lingo na bande du kalanda emission na biso oyo to sileki ko likisa yango ko ete boyeba masango nini oyo bino bande kozela na bande te moto na moto asili kotire kotire leso na ye na oyo esili ko loba mana esika oyo yango ete to sengi na bino ete bobutu ezala na bino na bafami esika bozwani na bande te mbala ya sima biso bito jumel bino kokoza na kepo na kopesa bino misusu basango oyo esengeli mpona bino to sigi wana mpona lelo. Merci mingi. www.zoomelmin.com ezali wana mpona bino na bande ete bokozala bisi te sima ebangonga. Merci.